au moins ni makambo so ba bolingo bolingo batu batala kana ba posta ndenge za kana bilengi orizana ba conséquences à danger ko détruire ba vie libela comment osa so sa jardin na ko bimana moi si na bilengi nto obi danger na ndenge ça na ba conséquences té tant que notation be ko tigela o yesinga na kingo yo moko na no liaka bien té fufu na batela ko na ndako kuto ngo betale kino makofi po mona ngo clarté siko ocha si moi si zemi na yo na ebo ko ta na rotila fufu wana nana ke tumo la mfutema est-ce que mfutema luki bino to bino bolukiye ko lande lo engete tango zo mona vie clarté ba koso ache koli landaka yebenga ke o kota na mbiscado na suka ba collection mi sepondrom ta sumbina couper soko leke yeyo tala zana engagement le kilo aussi la matama sa obela pozo kosa na récupérer kutu na récupérer ko yeba na je bisayo chemise nako kitro kwa libaya mondo bongsa lo kama susa ya yo okosenga tongo ko dimina ka njoto tyo kata roket na je bisayo yo to beno du sa senti tyo kama o senti nanga to ko yeba on dit mettre roket no yango comme no kwa rocho tala période so lingo sans sorti no peso conseil kanga matoi nzela ko bonga focholama nzela ko kende lukali pambole za kana avantage té na mise bimaka na ba faute ba ko c'est quand même na famille no propre tala yependa musela ko musala vie soko koti na manœuvre salite to ko musela ko malunga té yo za no complexité na bien na ko za complexé di ya quoi ngamo ko kolonga na lukela kanga na tambola na ngana ko kufa na ngana ko konde lu felo tolola nanga mama kuta botanga na zelo na bango makamutu baloba na ngana yoka té soki bakolo na ngana yoka bango té bongo bino na yoka bino nani Bella TV officielle, merci beaucoup na abonné au AP Sarabiso pena confiance ya trop tout ça dans la Bella TV officielle wabi chaîne OP Saramakambu donc bisope tulinga abonné na biso pena mini o ba partage rapena be mission na biso rapena inusa trop wana na moni wapi Chris Podo wa babi bien yene nzambe ba diamant sans oublier mère Bella de London babi muto soutenir rabiso to bossa na été Ardim Piana ye mwana limité tozana epena et ça raindusa merci beaucoup na sima caméra o azo filmer pena Moïse Ilonga na bosanité Moïse Mumuni ingénieur mbote na baonyo supena balinga pena chaîne o epesa pena indusa to lelo pena to mimina bino moko ba pasteur o wapi ba pesa pena conseil ya bien o bolingara bolanda bango à tout moment donc tozana ça a été comme ma pena na Bella TV officielle wana wapi pasteur John o wapi to reçoit pena nengeza kaka na na reçoit appel na caméraman au fond appel écran et bon recevoir bonjour pasteur bonjour frère boni pasteur base 565 santé neni on a dit bon oui bi il au moins on ripso que le moko zanga nyoso tikala na santé zanga nyoso tikala na santé santé abimaka fo ceux qui a tungisaka ote mais ils ont na vino ndrezo simba té au moins la santé tina té pour le quoi ça na bo mesana ya baby sa beli sa zo meneka pa pam zoanyo so kanisa siko santé asimba na ote itchaka mal à l'aise au moins na te ke mutazana ba million ménage amukia kufia tikimbonge bele na banque siko koma piakel le quoi ça na santé bien azanga mbongo ba tcholaka makoksi 95 le quoi ba coopérer na santé moyen très rien parce qu'on avant de tout na coopérer na santé donc santé sur ça na vrai échec na ngana misu na bino kozala mais na ko gagner procès pour na ko umela ko leka bino n'était sans comprendre les jeunes tu comprends voilà boti ko kapena intro na ya pasteur John wapi bolandi apesika moi a chrétien mke moi conseil mke et puis si nous ça pasteur John o tozonyo wapi na question nanga tozai komona bato belé ba kongole belé ba pesi ba kamina biso pena ya mboka pena moi faute par rapport à vie sociale au viezo kene bien té bazo gérer biso pena bien té mais kaka ba congolais wana soko zo pesi moi mbongo mke boy azui gérant ces athées ambiance et là on y a moins à peine ambiance le bien tout ça na 3 cas où épée ça qui est compressé côté oui bi liboma
abima mabe na miso na biso po tomona koma liboma est-ce que yemo ko tia zakana ba koma liboma te n'habite sans comprendre base so ka ba koma liboma nda mona ki makamune so contraire ya batunyo nyonso oui malembe liboma li kabilo ka salité na foule soki mutu ali ngata 2 jours faut bela malade comment ya bela kate même ko pas ko bika liboma so ko zele tango tipo ko na fièvre ba et ben ni pas so na ndenge na biso n'habite sans comprendre base ce qui fait concentration ya ko monelo ko kaka et outra pe na conscience ya mutu voilà Moi, na oloba ce que simitro bana limborango bien po na décortiquer makam susu n'était sans comprendre base toke malim yo lobi ba konya mboka est-ce que pays le la RDC oui so ko tamboli partout mona ke mbimbi ko temsu ba bois oui est-ce que makambo to senga gouvernement sala ezapona ko sala penda to bonga to ba école to banini jamais souci to zaranango kimia ya kozala les poko malobi nde ezangi Congo ko bonga ifeza l'effort nanga ko luka ngamoko mais droit kozana ba carte électeur to senga PIT et loko wana feza na bato ba tiebiso engagement n'était sans comprendre ko vanda na ndako tata nazo dépendre moi na papa mais avenir nanga etali pe papa te papa ko tsheba million na banque atindi moi na tanga mais moi na commune voyou ndumba merci sikoyo droit ya kozala mwana ya papa tongo fona melati poko fona lia butu fona la na lala wana za droit papa boti nga siko soki droit wana esimbite pa papa pesa nga yango comment papa ko kendo pesa nga toli to ko gangila nga ki kota na ndako 16h lala 17h tanga kai tanga kano ndako mwana tonda ka te ba pesa ki bikila makasi te poko bela kwa shokor na siare ya respect na peut-être ça comprendre ça comprendre toke malem sikoyo vie batunyo so ba baby otokosi satan en foutement oui masumu nyose salima na satan mais makambo biso to décortiquer ça sous satan difficulté les qui ceux qui na salité na kufa piaka na sala kaka to sala masumu na conscience surchargé masumu esale makasa oyeba wana nzamba limbisa ngomba mbango oya koyeba okena nko ezana mo mbeba po bike ezana mo piège na teso na lobani base comprendre ko na loba oyebi na sa pe na capacité ko juger batuté po droit à difficulté to ebité comment na yo ko latela mbananga to bimi batu po to ça est-ce que makambo eza na kati ya nzoto ou bien na lekite ti lobi na betelo li solo po cholanga jamais base na melingi ngipona muta mukili mais difficulté nange kufeli nga ba dego zo salemaka kimoyibi kindumba to ko juger ngo comment tant que solution ko pesa besoin numéro 1 zo ko simbate na so bana makambo mike c'est l'autre comique au politique to zo tsheba politicien kapo na ko pesa bango lokumu to te ba lukana no ba bongisa kimé makambo ko mike ko pesa biso tout calme exemple comment na ko finga muta misala salité te soki mbongo aso ke pesa ka solution te na biso total akaye voilà base nandanga bien soki oza boy huissier okeki boy na yo to choli musala po sali ya salité ndenge to lobaka soki aye bomoni ke na ki huissier na ye azo vendre na bana na ye très bien ko lia ata sombi TVT asom patoloté mo senzi que le premier il est temps ki mbongo na ye e bombi ata na sala ka copie na retourner mais sa copie nyo beto benga ngapena kende na zwa ndenga bota miti le 30 et puis singa posa nata la copie na été mais nata la sala ka nini et loko ane zangi na biso na so ba no vrai merci faut to na niveau que mutake musala salité mais tanga zimbongo mais nata 2 semaines na ndako bolie fufu po na ye bo kende ba copie sebo tu ne pas bi que copie ngo salité zo futa malamu so ceux qui mutazo kende copie moi na zo songa sa kutia ko konda ko leka ba chômeur bazana na santé bo lui la copie ngo comment place makambe ko imanka n'était sans comprendre donc moi na zo pesa périmètre ngana ko tika la ko juger te polaire to zeze ambeba ndako mbimbe za mukeba kende ko tika ba payate sinon to ko rater surtout so za kolombongo te habite sans comprendre le schéma base pays to comme nango awa to la seba tu direction ko mi batela bango moko na te yo vrai to tika ko condamner ka batu makambo to yebite to pesi bango faute tant que kolom ki la juger batu na te tala na miso même ngaso na motei na roté ya muto ko talola na rotangele mabe po atika mais na ko tala mitema na te na te tika ote même temps tu es dans la classe tu fous dans Minerval mettre tangi sanction na bimi les chèques et talioté bulletin na ba to sekango chez biso et puis ce qui na zuite yo nous a faut mettre tangi singa mabe na bité so comprendre le schéma problème c'est ngo yango moni période ya Congo parce que nazo la musa ba jeune belé ba komba complexé et loko lobi na nga ya kozwa mbongo sali loko te yoka eza na ba mbongo mususu zui et peso pe idée sali loko banda calcul et na ba mbongo mususu tout ah soko za pia ko na ba vraie idée banda ko beta bimaka na $10 15 20 o remarquer soko za moto bisengwele kama kasi
au moins le côté sur le côté pour bandana au commerce na que nekana ba massa to melata 3 bouteilles 5 na c'est vraiment que vie peso nga malam et c'est donc kenda ko sala buso ba répéter ka bière aux autres tourner na rond pour autres tika na ah jeso mata vieux autres tika na retard mo so condamna ka pays voilà l'habitude sur ça comprendre parce que oyo bazolanda pays te basaka na passe lokola yo ba s'en sortir ndenge nini de place c'était ça mingi bakantsaka soko sambeli kaka nde direction nzamba pesi ke bando ko bonga non landa penza be to tenda putala te yaka likambo eza principe voilà batu mingi ba bonga sur ça tia na balance 65 ba priorité n'est pas dit que nzamba lingi qui faveur na bango ko leka ba chrétien te talaka mukola fete ba pesa ba kolonda ku biloko na nzu ba pe ba zokasa na mbe pour le coup mandaka za malam alingaka mingi ba paye ba kutana bénédiction pour ba témoigner bien ba bongola mitema ba sambela malam biso ba chrétien to sambila o sambelité abika ke o asa yangata bongi te kotikala kaka yanga makambo super comme la mission église et ça makambo passer ital bon on foutema te nzamba zo élection na formation à rotation voilà jamais soldat qui nda guerre ça nyoka man entraînement yo le adversaire mawa o ko sabinemi n'habiter sur zo comprendre schéma base soko moni mutazo sambela anyoko ma 10 ans apambola maraté makamne simbaraté soko za moté fortifié tika maté ya mbwakela ba jeune na pesa kana ba jeune ba gosala kango bien te comment muninga yesi mazu yo zuité non so ko imbongo comme na parti primordial comme na tendance likunya te tendance ko bikisa na makasi or ko bikisa utera na nzambe na pesa conseil so ba passer bazaka na posa pena bandimi be ba bongo mitema nde ba tutu ba prier na mbongo ba bika nde ba bika basongisa bango bénéfice ya mabonza comment cette église sali campagne muto ndima kitaka pena église te avec la moni voilà ba c'est pour le rapport à biki est-ce que ça ne sengona pas bika ke libé là na te sans comprendre conseil y on a so ba schéma so ko landi procédure ya droit éviter au moment le corps à côté non faute ça comme si nzamba salon a défaut comme si ya moni maté wana to tchana pembeni te ya mutu droit vie mais challenge on kende ko nuna ezana mbiscade kolo mukilia ya kana mukilia ye aponanda ko be rodite est-ce que ba melisa sur biberon akola kana kwata comment mukina bango maleka na ndaka ba soso na bangulu mwana mukena zola ba nyama na mbimbi anjinité n'était ça comprendre mais pika pendako akola tala métier qui apona est-ce que pona métier à l'université mosali maba ba c'était ni libonga passer le rapport sur ma copa sur ma sans faire et sauver pas ça ni akola n'était ça comprendre so technique ko pesa fait vert bo juger ba tumabe comment na ekulus yesu a pesa muyibi prophétie so na bi prophétie ko na kelo ko ata ba prophète akota mutulola sans atuna état d'âme na kosi kaka mawayo kaki amasa yozo seke pona ni biso to sabata biyoma yokuta sale lo côté na maraba so bayini yo nanga lo to sana na lola soki muto na koti lola bato ya bomaka bandeko na mo basambaka na église ba mona muto nga prière te tango bako kinzo bakute na lola bako yamba to bagade ko bima to le ko pengwa na bité so comprendre chez moi base on comprend les techniques base si ko pole biso ko ya parole banganga ni te mutakoti ngalola yeyo si ko bako mona yesu parti pris ou bien après qui ou bien n'était ça comprendre makamba mukiri so zo comprendre de ton monde ko na dégâts si ko na zonk ça na temps difficulté ko kabela ngamba pays te me peso chabiso catch comme ça ngo domaine privé lu ko beta cop moko s'en sortir lu kalipa na yo parce que simba bengo challenger na zo c'est ya moninga na tel côté na outité na tel objectif na tel calcul la vie na balance so na tali âge 40 39 c'est comment quart de finale la fio pololo olongwe âge buso ba pembeni mata meso kendo nuna na kotika bana ndaku te mena forcer na tikela bango ta affection fufu ba sentir que papa malamu ye na peut-être ça comprendre période des périodes mo ko chama sima kama minene te espoir masika linganga kanga mutema so pe bongi mikanda nange ko sa e ko sala mena mikolo yo ka toli poto kendo to vivre malamu moi ça malamu faza coaching mo ba ndenge ça so na simisio 4000 ko kende wenza ba société pour bosana kina voisin ye ba futi mobile na ye yo ko lamba na lokumu babangi na semaine na mabumu to tonda te pesa na ba faute be na te so comprendre faut donc tala période so lingo s'en sortir na peso conseil kanga matoi nzela ko bonga faut cholama nzela ko kende lukali pambole ça na avantage te na mise bimaka na ba faute ba ko c'est quand même na famille no propre et tala ye penda musela ko musala vie soko koti na manœuvre salite to ko miselo ko malunga te moi si a malamu po bimisa biloko na wenze na prix moins cher fandi mokota na kota potopoto po biloko moins cher na wenze saka na kota po ya potopoto oui n'habite sur la ninga très bien nalando po banga na ko futa mesa wenze pas na biloko malonga te so ba futi mesa wenze biloko ne je kotima manka il faut que nous tanda kota potopoto na batatike so batali ko tekuna mai to nyata abima Madagascar n'habite so comprendre
donc il faut tirer ayou ayungana comme ça biso pas tamu content total quand on est à maï mendunda moins cher mais to boya so moni masina kitunga so makolo potopoto biso batambonga moins ya moins cher na bisa yo pondela so ba tchalango pont na kosi au kosi défenseur très sexy na pesa ba périmètre ouais ba moni mondo so ko bi stratégie te ko tigana yo makom sinza masalo manka masalo complet na ebisi yo ngeza loko kuchanga distraction te na yandenge na ya na force na limite en vie ba chelanga voilà pays ningi zo keno keno la page Congo eza ma manœuvre pour na timbeli distraction ba tubazole ka bazo conception na manka po ba gagner parce que tika toujours na défaite parce que yo zano complexité na bien na koza complexé dit à quoi ngamo kolonga na lukelaka ngana tambola nanga na kokufa nanga na kokonda lui fait le tolola nanga mama kuta botanga na zelo ngina bango makamutu baloba nanga na yoka te soki bakolo nanga na yoka bango te bongo bino na yoka bino ni na bano free la kisanga nzela nzambe pona nzambe ne baza ko umela ko koma nanga lelo na santara question na komeza par la grâce na ko sauter c'est fait nanga so na betelo évanoui na bima bibamba liputa kisobazo bima mo bimaka liputa mezanda mundam donc nakola pa tata mwasi nakenda congé pa mama leki ngaka kolo mutu donc nazan bibamba na biso comprendre na bibamba donc moni nazo pesa conseil que talaka mwana akola ba futela mingi ba penza pesa kolela te pour papa na banda futela bisike be ebele donc ndena za référence pende ya kola na iba ngo penda te pona defa manda munda ndambu et ça ça comprendre base pesa schéma loka na opsoka ki vie ya na période moko sombre et yak nzamba alexera mutu tout o ba benga ngonzela désert o ba tubayi bakate o sambela te eza na place moko pour mona vieux comme longai o ko mituna kaka ngai yo yana ba difficulté musu nzamba ko lexa yo pas la même tiche bino na na repesa valeur tina ni fa ko sanga na suka nazo ba no frère oui o ko ba bandeko na nso tumo ba ki o na pia ka pesa nga valeur leki na o na pia ka cholanga mingi si tu pia ka mse ko ya o sengi leki no même ticket apesi yo lobi siko amoni pesa o sa pia ka tinde ata zelo mai o mona ka sale ki solo na ba no ma mike tokutana ba réalité na ebisa yo yana ba humiliation musu nzamba zo sala po alongola bato yo oko ina batute soko zui o eko talo o keba yana mutu muso yambie succès libanda lopango lié c'est melise tikia kota na ndaku te soko kotia na ndaku amoni mbeto na TV oreke na sanke na leki pa ya komiki no tonga biloko nda ya ndaku alisa inga bien mazarande fier meta na ndaku bakiche malongeza ezate batona baza talebele me ba camarade na biso frère yomoni nga na veruya même makambo robete la secret munoko na betera pas n'importe qui te na ko sauter zanga nyonso tika na dignité difficulté ça lelo mais lobby oyebité batu nyonso ba sisa classe to kantsela ko ba français malonga ba ko misala kitoko et bel ba sisa classe français malonga tala bango batiraka na ba groupe ba corriger information mais boko 100 francs ezate to monde ba foyi ba kolona ba famille manka vina désordre nde batalaki CV kokola na mutu azangati tina mais lelo ya koma na maki kuku moko na coin soko beti turo zui tikena kolia esimbi mwana makulu tu somo bo tuna musana te mais quand soki tala fufuna tike zangaka te schéma soko comprendre makam na loba ndo ba place à valeur mutu eza yango moins 2020 on peut se conseil ba jeune batika 10 so ko tana makambo leki bango kilo longola ba calcula minene ato lingaka ngo mais tant que ça te beta kara comme so tira ngo kate luka makambo ko balana na harmonie vio zanango comment ne se beta minute ba tole pete kala comment nazana 1000 francs que ndo ko tana mulonga balabala ba missionnaire bandina ba 5000 na kibeta tour pamba pona bele estomano kana souci na mutema na pamba beta tour na bakoto mona bandunda na bana makamba mikie comment ngana zana 1000 francs na kendo kota restaurant à 12h pour mona ngalo kwa mundele est-ce que 17h na mboko msuno kolia or 1000 francs na revendre calme na roselati 11h 12h baningo bakolamba na zeli balambiti ba moto na bango soke tikali na kongo no makala na bango essayer de recongola makala na bango bimilo ko l'équipe nationale na avantage ya moto tano kotinda ta loso pamba na mafuta 200 et kolo soki comme ça comme soki 800 suka moi mafuta de ya 200 munga ata suka to munga ko senga tango ko chatango ko bel au sentir que aux un avantage na journée au lieu qui to kondem ta saki wenza be misune belé pourquoi au sali technique ko bomba mo ti poka poso ko lié restaurant 12h le sona mares au lieu au tondo te au calmer mais tant comme 16h on marque ridicule mutalia ki te
sagesse on ezangi bato alelo basala ngomem ba papa belé bananda azana moi ça tient nanda azana bana mais so kazi mbongo ndika via bar chaque jour mais bana minerval ici là té moi si accompagner ki mobile nanga oya lininga bien té so kaza piak amemela ke masolo compagnie mais so kazi mbongo comme aventurier de moni pesi pe ko ina manka na zo peso schéma base nzamba libéra biso té tant que zo vivre quelque chose na masum o ko tali fait le po bongo le motema té mais privilège roya na mukilo peso pe droit tout le bato kuta na ba privilège voilà ba binde ko gâcher na bato ba tchola amike ngako pe na pesi ma fo 5000 mais so kazi mbongo 20000 faut là nazo bano frère bazati le bazali so kazi 20000 faut là azo kanisa mutier zo 100000 bongo bandi makam famille po ya pauvre bande rono pe ba bongate oh nzama zo tini ko na 10 20 30 okangisa tio comme na sasi bandi makam mingi basela ka te nga ote or tant que zo tchola 20000 côté muzuso ba pesa ata 3000 pour na fufu maman bango bakele so ke mwana munga komi mayele Botra Mapambouli. Voilà, très cher internaute de Bella TV officiel Wapi. Tout ça, bien Pasteur John, mère Bella de l'on a komaki, a komela qui obaki yaeba vie sociale. Pourquoi vie sociale? Il y a ba Congolais qui kabu na kubeba te ebité. Et côté ici les kunya, batu su kobomana kozwa mibala batu. Donc kozwa mibala batu eza nango tala. Na lobi afa botala milinga boluka moto esa na milinga bobuma makambe osila ngande mamso bako pekisa bako pekisa nani tangu danger sana moi natakola na français soka moni ko lesa malonga te 17 la lera biloko baninga nakosi ke yango ne ko tsala na yebisi yo likunya kotikala kozanga te lola basala kango zaka lokumu na lokumu satazo makambo likunya pe acha lola rando amema banji mususu makamfoyeba adam nefa bazaka mi bale tata masina bokilo basala ka melibale kota mobulu so comprendre comme na lobo kozonga nzela tona l'air moko tala so comprendre ngana opesa ba technique kozonga nzela tala omoni mukilo koya to ko mema ngolo ko komi ya yo ko pikwama libéré voilà conseil na pesi yo salela angle ba pesi privilège ya ko vivre au moins c'est nango au moins nga na pese conseil passe ya Congo na beti calcul eza pona kotanga te po bato batanga na Congo ni bazo solution Congo pe simba fo batu nyoso bakoma na mutema malamu voilà so bazo ta zo babache wana za mutema malamu batutu ba kosepela siko soko remarquer mutalu ka poste wana ba français malonga zo côté la population pona masolo ba pese confiance soko côté wanga ni population nete so comprendre soko leki abandi ba gromu ce que baniba voter aina makama mangala tina quartier akotanga bino bakoma samedi na mnoka mboka bo mukola poste na yenga pour sentir kalingi bino mala tanga okota ona tu vois tata ba gromeba e bandi na pesa ba schéma sikoyo mutabo yo kolanda e koma tango zana tala na ko ka souci tala vie yo moni ko bonga ya rappel problème il y a problème te zande tela ngo structure okoza la zoba so forcer na kotango boy ba film novelas makambo misusu obimata le 8e atoko ko mali premier te conseil na pesi yo ba tu ebele ba so ko bonga te sa bango moko nzambe na satan te landanga bien omoni ko bonga sa état d'esprit ezana mutu muso atali vie akatela ngo corner nano nunite ma yekeli famille bango mawa père abote biso to kola muta bonga zati classe to tanga kite poto zanga mbongo ou bien na tanga kite pona nigijaki parce que na taliban na ser bazo bota ngande yaya père ko molemba to akufa ngati lobi ndenge osandenge ni te akateli vi corner atiki le kumo babenga ki bokino lango na bar na kimine na kolata bilamba ba moni prêtre a signé voyage mai wana komi sija litio na quartier moni kingani akoma yuma na kuta na voyage ndela mai likola balinière vie faut ça na témoignage wana tant bango bakendo tongo na masolo na ba bar samedi bazo mela bazo tongo onzo ndo batamini kikumbi pour prouver ba bango nani akokoka kocha vie nesko na calme bata makende makero lukela imoko yepolo ba pesa imoko valeur ezange bili voilà soke yindi omoni muninga bongi bando fana nzamba linga bango koleka biso ya tiel esprit na kota en voyage yo saki wapi combien ba bonga na nzela mai sa e banange ma signal ko la balinière c'est ça atala ki venir la famille son na 4 vie coordonnée le ça dans danger tant a signé papa 4 fois 5 faut mona boutique kombi boy akenda poto ye penza courage yo tika na ba CV lo kumu na babaro yo renye pesa o PTT ye kuna CV na ndi ba voyage nzela mboko era ke ba voyage bino bozo chole na quartier mais na suke ko sa makambo a privé kuta leki na bino ya ba ke ba uta ba prêtre po ba ka na place ba ibanite fo ba sala bisala sala kolomboka mona so sali ko po so ni po na ibana mingi na kola je pense botika na retard ya moninga na tinda kanga lokwa na tindi mona mkeso mbela ngali pa menga moko na kachanga na ke lukela nga
Habiter sur ce compagnie chez base. Voilà, pasteur. Na eloko wana utolo ba opesi bena o édifier ba tout par rapport à moi na ou a comprendre la vie à katela encore. Très bien. Mais lelo o wapi to za pena RDC o wapi ko bana âge à 12 ans. Si ba 17 ans, mwana mbali mwana mwasi foza na mwasi na foza mbali na vie na bango pona te wana eza ba distraction ya vie ndenge za la famille. Omoni le monde évolue. Monde évolue bandele loté depuis ba saka dame na Eva monde ezaki une évolution. Ah oui. Bato ba yende ba cultiver makambo zo changer chaque période ezaka na étape makamuna nango. Omoni makambo zo ba bolingo. Bolingo bato batala kana ba posa ndenge za kana bilengi. On a des conséquences à danger qu'on détruit la vie libérale. C'est ça. L'on va te éviter. Si que libala toko lingana et ça ko sale lango garde donc et ça ko la netike. Non peut s'en chez mani. Donc et ça ko la autre voiture à sikana parking peut que ne voyage ba Congo mais na 4 5 litres. Voilà. Ba to somo na voiture qui toko ba wela ko mate. Mais trajet et comment té. Ma bala ba gêne lelo. Bozo linga ça pour prévenir danger à yomoko comme le bindengeni. Comment ngana sala ke côté lundi ti dimanche ça capacité. Na ko beta copie na zimbongo bombinga lundi mardi mercredi jeudi vendredi na ko le quoi mwambe. Na ko lamka vendredi ba maboko na matama na tali mapo na defa coûte sili. Na ko fanda boeti 12 heures so na zana calculer ko zana carte géographique ba famille pour musu na ko matu na mena so na ko kosa. Mama inoko ngiringira zara kaka to na ko na ba adresse ndinga fa normal. Ya saka na bondo zona ziko sa alongwa pipe kisengi ubosende kona bino mwana mafia tkana kuta za numero combien wa 40 na kocho kana yo kitenjo na poko ngamo na beti tout na we biso ba challenge ko bomba ngana ko malo yon mi ba deux fils anga ebele na te so compagne so kinga moko copie lundi na réunion mardi mais jeudi na kwei na ketamba pa ba famille kuta ndo kosa makamususu ndena ya pesinga mbongo tabina zelaka dimanche mais ndena za beti poko za danger. Tant que vous avez $5, $10, aux gens qui ont fait des copes, nous avons fait la vérité. Berrer tout ça dans la vie. Comment vous avez fait ça jardin dans le bimana, moi si na bilingue, nous avons danger, nous avons des conséquences. Tant que vous avez fait des tigres, vous avez kingo. Yo mo kona no dia ka bienté. Fufu na batela ko na ndako kuto ngo betale kino ma coffee pour mo na ngo clarté. Siko ocha su moi si zemi na yo na iboko ta na roti la fufu wana. Nana ke tumo la mfutema. Est-ce que mfutema luki bino to bino bolukiye. Ndoko yeba. N'importe quoi comprendre. Na ba no ba dégâts. Ko lande lo engete tango zo mona fi clarté ba koso. A che koli landaka yebenga ke. O kota na mbiskado na suko ba collection mi sepondrom ta sumbi na couper. Soko leke yeyu. Tala zana engagement le kilo. O aussi le matama sa obela pour ko ça na récupérer o kutu na récupérer o yeba. Na je bisayo. Chemise no ko kitoko libaya mondo bon sa lo kama susa. Ya yo. O senga tongo ko dimina ba njoto ti o kata roketo. Na je bisayo. Yo to benga du sa senti ti o kama o senti na ngato ko yeba. On dit mettre roketo no yango comme no garo tala. Difficulté. Na biso tala ba makama mike. Combien batu ba baby sa destiné na bango à partir ba makambu wana. Na lo ba chaque fois. Sala ba vantine makambu susu likambo lo ibala ko mekakate. So ipoche mwana batu zema to ko kite o kimi ba rolando te. Mama na bango na papa ata bazanga ndeko soda ata bazanga mutu nganga tango ba mona mwana bango bazo tikala na susu pesa bango koko moko ya sa programme kotoza eza ko biloko batikaki na butu ba bombi ba chemi sapino tenge ko makanga ngai ko bima ngai na vi mwana ba tutaki na moto mwana mobala kufika bo yoma na te solo bani na pesa ba shema so yo kinga shitala yana ba calcul mususu bomba lo kumu na yo tikala piaka na yo ato beteli batute sur le kina chemise ba timbre to za piaka mais kende bima kende ko piaka tika moi sina bana balia kité parce que na simano ba bima kende de fama balbani ya l'équipe na cravate nzo kande moi sina ko defa c'est ka zo su au souffrir makamwana na ba changa mikolo so pesa tambonga binini te akuti ma porte baninga balambi mo ndunda ba koska ya ko ya tinda sana na chela mwana bino moi moi lipekole sai c'est moi ça na maîtrise ko tonga mobile na porte ba voisin ko afufuna mata antenne Mama kiki libalo na yawa tika ngana kukufa sebo tiki ngai na kukate mobala ko zonga tazo pesa mbote bazo ndimelo kwa muyibi la tala to mona makamboyo mabalo yo ya mwene na masina ngato futela ta 20 fois na comment chaque jour to futi ko to balinga ngate na côté to futela jonde moi si te ngana ki malpang pona bayerte ba fosse so mona karidiki ateli na ponto mutali boso 50 no si ma biso yaki diboso
mais il fallait les atteindre. Nous avons des mois à Sasanga, Kotonga na Kotonga. Donc balié c'est que na simalo kwa Tichani à ONG na kombo na nga. Na c'est pas la vérité. Basi abonga to simise mbongo abeta rappel so chez Bangote. Mais ça comme pia comme télé li frère mobali yé. Encore ça kana ketala mama bengi ngana télé bonjo ndake na komba mobile. Donc on attend na fête ya ba tala yana mabala mususu. Bokilo bima zoba pa ba bokilo ata ba leki ya mwasi abengi bango ba yakat. De fête na bango soko ke bon mbata moyibi bien que beau frère ngo baninga ba mesa bien ba bombe ko tasi melo kwa kikuku ba aussi bise bana balala yenda bondela bango ti fête aussi là bilamba ba changer ba binela ba changa ba sacha vive ba tchele na makolo comme le rôle entraîneur et mettez ça là-bas ya bondela ka moi beau frère si la ngala baninga balena ba mesa yeba ko tikele ba to musene zika pe ba kata ba kati musique ndazo tafona kia ya kana pima. Je me suis dit, bon frère, je suis bima. Tala na ko sote. So ngambo na sekina tala. Mabalo yoko mani. Yana sema madame Keba faut ko lifrangati. Mobali faut ça na autorité. Yana sema madame mama tato lambi tembebe kauki na nzala lokole langa. So mon père moko ye abetika porte vous funga la porte que no tala kitala lembulambe mbebo. Luka kirida chana muno. Ningi saka lokole lembi misuni. Ah oui, retard, hein? On comprendre. On comprend. Non, on comprend ce qu'on a ici. On est ça chez moi pour nous dire na dignité. Nous faisons ça na dignité. C'est madame Foye Bapwa. C'est mon pays d'Ogio et puis on appelle ça conseil. Si on appelle ça mbongo wenze. Si on dit attends na qui on gola mbata so nampo to ça dia 3 sur 4. Attends na payer 5000. Alors ça c'est son ba wiliki ya nini, tout ça peut na figure là il s'est raté. Moi ni papou ni peka moi ni 5 c'est comment hein migolo koma ka tabo po biso tout koma ka soko tie ndunda te to ngai te to pondu te biloko za na kilo bana batonda te to mako saka na ngaka leki mi faire nzo kande piaka to zo couvrir na peso ba chema biso to lambaka lamba musina pamba ko chabana na devoir sous possible ba lo musina fufu ndenge komi calcul na peso ba chema yo mena sa madame so mona peso mbongo muke so mona na pesi muko mo pa moko ayeba komi de kolomba si musunité comme ça on a pondu pe ko kabisa nyos ko tchana pe mabakute lukaka ba solo tchana ka akati mais ma biloko tipo ko kabola ngona mulili bakanza ko eza misuni bali ba solo na testa ça comprendre schéma so qui calcule comme lobité ko kufa Congo faut ça na technique et puis keba so fait na kota cité ko ba bandal bisike belé so la mara bien tala ba visiter na lopango muke na leka ibona ki mo ipesa nga mai luka leki jeudi akanti ko lamba mikolo nyos yonga na fanda sukota cité te pour visiter fufu na nzungi rozate bana ba ko souffrir ngana kendaka uta dumi kota malweka na suka poko mapana nga fo bebisa 6000 or 6000 déjà za olamba na yo oya ko sani nete so comprendre sekini na peso ba shem tala tanga mona seki na boya ba visiter bana nga ba kola bien tana période ya corona na boye bana bakola ko konda na lamba ka me bakutaka te pour ba visiter ba leki trop ko fa na cité charge ba visiter oya leka so moni fufu na bokal na ozanga ka mercredi ya pusiko congé mabe na lingi biloko na tiango moninga technique so ko charger bango ba solo banga oya na ndako no so ye kuna lamba ka ba so kute o leki nga na ko ya jeudi pa bike kuna solo azo tongola na munoko ko yeba yaka mona solo Sexinga ngamba na sekida. Parce que tu es pena wa pays question vous avez pena igetinye ni mutu atinda kyango anywa tunabi pourquoi Nicolo génération basa Nicolo za rapport sur la famille il faut abala à surcharger mon bali charge wana hein te ba surcharger mibalité au moni famille ça vaut moins na bango ba tangse ke classe ata classe ité akola ki ofelete ba liesa ki tant que ça après d'autres na côté la raté to même mkinde ezokende même na zamba banyama mibali basenga na badoti te me famille ba soso moi si ba santarate to na mbonga moba ya mobali ya bité sans comprendre na peso schéma donc au moni privilège ya mobali eza bomanzoto mobali avo bala faut na niveau que yonde moluki mbongo balé mbongo batu mususu ndoko mi niveau mobali donc on sauter vraiment bala ko ke kopa $100 so ngation ba pantalon hésité faut na tout na madame ce que so coacher mbongo amoneli pasité mais zande ya ye
papa to foot minerval o to foot ndako et to sali bidja ya los na fufu o ndeboy parce que mobile ma ko senga mwasi mo pianga $5 pour na monaki pantalon mo na somba pour no ke no musale be et baby de combien niveau mobile ko bomba mwasi sinon t'es danger na pe so conseil mobile faut un niveau OK mwasi ata mono za piaka atinga maki mobile vie yeyo et ça mibale belé tiens mibale be balinga basi à partir la piaka so ka zimbongo a changer ko 4 masi mangala makaso ndre ba corner ba kufra mali kinga boni kono beta tour te mais so ka za piaka tikela masi banzela ko keno ndira ko bunga ngoli ka pa ma fifi pa ma filo on pe gisengi pesa nga bango mbote ko bunga pa ba luko ko na torche mais tant on mbongo na bana makama mike tala oyebi biso mibale belé to tchabasi na ndaku to bota mais to za mabe so moni moi ça comme na niveau livrer mobile na plainte tina miso ba c'est comme moni clarté basi belé bakanga mité na ba souffrance to sala ka bango na ko sauter na yebisi yo to za belé comment mobile atiki bana na nzala zo songa na kuiti baza tala na yebisa yo moi sinon mon qui na quartier de blo musi na biso ko kokate mobile so za pia ka tinda moi ça def elle so mbongo pas foot encore foot atema zo tcholo ba nyon est-ce que wana pe ba nyon bambonga na baby c'est que ça wana a baby ça wapi na bar asombera banani batimsu ma papa ya au moins ki abala mwana ngote acha ise horoscope batikele ka lokwa na kanda kende kuna oraza tana stratégique bandika mumasi so ba yena bomba ta bango na kufente bango tana tike na nini te ya kuma kopona so moni mwana mke so nga eko sa nini anya mi bale beta ba aventurier na c'est vérité comment beau faire comme escroc et pas famille moi si kuta kanga lupanguté baza tala bisonyo sona kati or vrai beau frère so bala moi cité chaque ndoko moi sa yaka il m'a au deux na quartier ake na kuiti azo sengela ticket deux frères na quartier ake ceux qui va déranger aussi mais c'est bango TV ti ba koka tant ba ça réunion ba kumisa et pas beau frère bala moi si na lien cité mais ceux qui pas na solution sangaka te o resolo kum ko to ba lien na musapi le connaissez mi va libérer c'est la stratégie o rose na 1000 francs souk si on moninga so na ça ba dépense na tkana ba 1000 francs mo ya sika na ko tkana ngo ya suka bo so na kuta na beau frère ko bimisa makombo ta mona fento ko trier tia tant que e beau frère zaki na ngo belé na sele red na senka ka moko nzonda ko na panta tindo ke ni makolo o pese valeur que no pesa publicité na kombo no posa na valeur mais OK makolo sala ke loko wana zala ka mutu moko na bana makama miketala et na dignité mususu pesa famille honneur il faut que na fête ya babokilo moi si au vandi boy bazo ko pesa bambote bazo tengelo ba diplôme bazo so yeba au moins yakuta comme na 6e au moins aza na 4e mati au moins na ma se fait ngiri ye ya ela lia maman bumbu tala ya koli le roi président on est tous nommé yonde boy koli bon maman maman fille ya ko pesa papa mbote ozomona comme ba tala la cité solution tellement libérée comme ça va valeur cause abokyo so ba mona bazo ya tozo ya poids comment de retourner on a Simon Dire inspecteur yam amoni nga pesi mbote te faux beau frère ata baye osani n'était ça comprendre non pesa ba directive to makam si foyeba yamoni nga pene se madame so lingina pesa ko mbongo mata sala nga chrétien ça chrétien mbonga fufe okita oui so ina ye ko sa ko bomanga buta lokuta fente kaka ata na ko sa ko atika na o sepela ça yo ko libe wume déjà na yebisi yo libale ko la kate so libale ko liba defé mona na boka bana vent libale ko la kate bana nde ba ko la na libale conseil na pesi yo libale pe moi si face na stratégie so ka lambio lingo ya fa changer lamba moi c'est mobile ba jeune faut mo rouge élève chingom liakango coupa mukela tango couper la tamo eloko moya mayo yebi libanda cha ila so bimi libanda kanga ila mati liputa tina to na tolo mais so koti na ndako bwaka lekelanga lokwa miss muke yo yebi ata na fento tala TV beta chingom na monoko paf ele kwa bombe ata na retourner na tele mo lokwa bise comme pembe il faut moi si comme na doute batala oh maman bana 4 te fait ça bana bande kone ba simbisa ye tellement harmonie le ki ma ba on dit ma suite ke bana na yo fait ça bana ya na ye quartier kota de désordre yebi chemate yo andona bagina ulambi so ba kumisi na quartier na sur la milingo za timo bala ko pa kumisi ke sur la milingo ndo lambaki des gars ozonga zéro ouais on sauter bino ndire muyibi mobali faire ndako 16h akati pa mona mwasi n'était ça comprendre schéma vraiment moi si pese mobali ya yambaki le quoi président abimi na bala po bana nde ba pesa ba bana mike et maman papa est-ce que moi si yaka
Sonné na godo ngosi mana pexi qui faisait na mbongo. Baluka na sima ko so pepulanga poussière. Betelanga lisolo lokuta. L'accent di kamoko ba sonaki na quartier na ba gité sima ngalo la fege pointenga na musapi. Na libérer ça saki. Simba. On se remonte na bango. Oui. L'accent ngalo na combien fait? Je saute na misapi. Oui, mais chema ko pesa mbala petite yo. Quand on me regarde, je déranger papa. Faut te l'ongwa. Na banera konzela. Oza maman na mbatalobi 1000 francs. Oza maya lobo. Yo. Bonne méchanceté bon. OK, bien ça. Na yebisa yo. Il va la faire harmonie. Papa soka ye. Ata somba bonne botala no fela. Soka ye ibsa bato e bopusa makolo papa le quoi cortège après le président. N'était ça comprendre. Mais ça que papa soka zo le cabino. Kara a ce travail quoi kede. Ndakuna yemoko. Tout le monde en belé. Papa qui a fait pour ça, il va les belé Sonia. Aleki na miso batuma sa bengi été. Et ça la question Sonia. Tant qu'on fait un endroit, maman bana ya comment quoi dignité na ici et sili. Afin ta mais kopo na tchaki avec what. Il peut qui sing. Talaka kuna. Kanganga. Nga sona bimina ke désert. Oh sauter. Attends mais là on quoi c'est quoi na kuiti pour qui m'appelle nda kudo. Na biso ba schéma. Est-ce que vous comprenez très bien? Harmonie. Tout les pété base. Voilà, très cher internaute, vous avez bien il y a quoi c'est pena na ba itando qui est parce que moi ba dernier mot na ça mais ba dernier mot quand na bino makasi bino tuna chaîne na biso Bella TV officiel. Bella TV officiel go s'abonner massivement. Il y a Mama Bella base tout la pété ngoyo. Le principal caméraman na biso Moïse Mbote Belé, yo mo paye les présentateur na biso les profs base na staff tout na moni awa tout la pété base na lela bino tout fort. Numéro na ngabo yebi 084 75 18 112. La PCP mbote na chérie na Blandine gros bisou place aux Aoumela. La PCP mbote na William anono papa na 14 gosses basse. La PCP mbote na Prince Murula. Yemoko papa Emmanuel na Ohio na Columbus États-Unis. La PCP mbote na monde entier bolela katela pete na yebi. Afrique, Amérique, Europe, Océanie, Asie base. Donc yebi kaka na habité RDC ko tuna ba province nyonso bino moko boyebi. Congo, Brazza, Angola, Point Noir na habité. Donc yango te la pete. Vraiment nzamba pambola na labino fort quand il y a bino rôle d'angé à 0. 0 à l'ingamarate mais batanga pas à chiffre. Mais 1 koko ta rando te na 0. 9 8 7. Soko saka na 0 mkongo senga mbongo aboya koya. Soko boyi koya moi chiffre na kilo exact. Pour ce moment da 5 9 5 1 pesanga 100 pesanga 800 pesanga 7 après ati banana si. Soko boyi koko prena 0 mais so kilo exact. Keba. Compelle on a le nzamba pamba na labino tout fort. Vraiment merci à toi. Voilà, très cher internaute, la plaisir à Yambino, l'été à Pétababézara. C'est pas pour la première fois, tu vois, Yambaye Zagi, tu Yambaye déjà, donc, il toujours continuera à une Sarara, Babi, l'été à Pété, Eza a battu belé. Et puis ça m'a battu belé, Bayo Kamon a ba chaîne belé, tout le monde va Capage TV, tout le monde peut Jimmy Len TV wapi, n'a pas si moté pas ya Chris Mouké l'homme de Kibali Goldmine, Papa Max, mon bali pena ya battu ya Maman Espérance, Nabot Jalila, Eliad Katomba depuis Tunisie, n'a pas si moté pas Caleb Risleb ou wapi Nabosani, il y a Tingen di Babila Baron la sexy, donc le coup la Cardi B, donc merci beaucoup, Nabato Union tout pena ou bien Arabiso pena ou ba komela gibiso, ça une ça et ça na mutumoro atinda rombo te pena makasi aiba yem ta biso to ya ma pasteur John Chris Mouké l'homme de Kibali Goldmine voilà très cher internaute restez branchés coaché na chaîne ya Bella TV officielle et Zakar bon ngam de côté prochainement bye. Bella